na comment tata mon appelle tata molimo ensemble bandeko balandira de télévision kimbangiste bana papa simo kimbangu mbote na bino banso besika bozwami lelo toyeli sous c'est pas ina bino oyete kolobela bino makambo oyo papa simo kimbangu alobaki na le 10 septembre 1921 yango ezali kokokisama moi na pas simo kimbangu esika no suyo ezali malamu tozala ya solo totelema esika totelemeli tolandaka kobele oyo papa balobaki na biso emission na bino na mokolo ya lelo ndenge tokozali bobesano na biso toyambi mama na biso ye auti mosika aye na mboka France na tina mosusu te po ete akwa kolobela makambo pe monene pa Simo Kimbangu ndenge ye moko ayokaki yango emission masolo ezali emission masolo oyo ekoloba kobele masolo monene papa Simo Kimbangu yango toyambi ye na mokolo ya lelo nakosenga na biso nyonso bana pa Simo Kimbangu tozala kimia tozala kimia tolanda toyoka pe totala nini oyo tokokanga oyo kobima na kati na monoka mama na biso. Encore une fois, merci na confiance pour que sa campagne na biso pour na kolandaka émission na bino bokolingaka mingi. Toke imba la moko na mama na biso, mama mbote na yo mwana. Mbote papa. Ya solo mama, topesi yo merci mingi na ndenge oyé tobenga na ki na téléphone. Olongwe musika na mboka Belgique. Oye epai na biso na mboka France biso tata bandeko na yo otalaki te ekolo soki nini te me otalaki ke bana papa Simo Kimbangu olobi ke nakende epai ya bandeko na ngai po ete natatola mone na papa Simo Kimbangu na oyo nyonso nazali komona yango tokosenga na yo mama ya liboso tika ye tomibimisa bandeko bazali kolanda yo na mokolo ya lelo oyo se bayebi yo bakomona deja elongi na yo bayebi mekana nokomi bimisa po ete yo ozali nani nsima na yango tobanda kosalela emission na biso na malembe malembe ndenge nzambe na biso papa Simo Kimbangu abongisi yango na mokolo ya lelo mama topesi yo maloba merci mingi papa mpona lilobo opesi ngai naza komi présente ngai nkombo na nga Sonia Luzolo Beyanga Mokonzi nauti na mboka Belgique. Ce que mon nga na yeko se présenter awa c'est parce que eleki na moni ke na koma ki na suka na koma ko ki mandako na koma ke no la na centre po makambo na zo mona elekeli ngai donc elekeli nga na ndenge ya mukete papa na ngai banda bo mwana tango na zala ki mwana muke mama kulutu na nga azako sambe na kimbangiste Mama Beyanga Mokonzi Matondo, c'est ça? Tokele na mou malembe malembe, to yebite soko zali kimbangiste ou bien ozali kimbangiste te. Soki po outi na mangomba, soko ko tanga mangomba, soki po ko tanga te zali kaka obele yo, mais to lingi to yeba, vraiment ozali kimbangiste ou ozali kimbangiste te. Nga na zana nga kimbangiste te, na tikala pe ko zala kimbangiste te, na tikala pe ko tchaka na makama kimbangiste te. Me mama kulutu na ngande mutaki kimbangiste. Bon, de mama to tike li yo maloba, eloko ni ne tindi yo, o longwa na Belgique, o zwa transport, soki to tali, o traverse, ba vile bele, o ye ti na mboka Fransa wa, po ete o ya na katina, na radio télévision qui m'a lolaka ya papa Simo Kimbangu ezali ko kobele moko ata bato mususu bazala ko loba lolaka ya papa Simo Mvulu zikite lolaka na ye na kat na lingo medali ka kobele moko c'est la radio télévision kimbangiste yango nde tozala ki na besoin nango to yeba pona nini yango yo yele en tout cas na ye awa na radio télévision kimbangiste c'est parce que ezalaki mokao na ye moko papa Simo Kimbangu Eza hasard tendengi bo moninga na yeti na radio oyo eza mabungisa ye moko papa Simo Kimbangu ndene eko ba radio eza ebele partout mais pourquoi na longwe mboka na zalaka na Belgique na ye inikima awa na radio télévision papa Simo Kimbangu ebandaki ndenge nini
au banda komona papa Simon Kimbangu de Totikilomalo. Merci mingi papa. Komona papa Simon Kimbangu ezali banda bomwana. Mama kulu tunangai azako samana kimbangiste. Soki na simi nzela na ke kotala mama kulu tuna kimbantse ke sika za ko vanda. Soki na ke kotala ye nazo leka nzela ya kimbangise wana za na nzela ko kende lokola pa ya papa mfumonga mkandu. Ogomona kaka papa yangie ndau papa kisolokele azako na kata zolo banavona ba mikro. Tangu na kokoma wana omonika na tele mina kotala bango na tali bango na tali bango wana amwana muke na leki nanga. Tangu toye kokoma suna matete. Soki na zo kende arme di sali ya, karti kunda. Na koyali susu. Mbala moko na koleka kawa wana kimbangiso muna ka papa yangie ndaza na kati. Nga ifo na tele ma. Na hibi eloke tele misangangate. Na kotele ma wana na yoki papa yangie nda na yoki papa yangie nda na leki. Me. E yaki kokoma ke na lota ka papa Simon Kimbangu mingi na beta akaka, na beta akara. Un jour na tuni ba prophète pona wuti na église ba to ba komona nga na télévision ba yebi église ninga na wuti. A chaque fois na tuni na ka ba prophète église nga bime. Na lota ka papa Simon Kimbangu est-ce qu'aza nani? Oyo ka ba prophète ba yebi singa ote azaki prophète munene asale ki nzambe. Ah! Azaki prophète munene asale ki nzambe eh nga bite. Modelo bino bozo ibisanga kazala ki profete munena sala ki nzambe oya ye modele ngana mona ka yeza modela ki profete da wala fwa zala ka papa muri omusanga o te azala ki profete bo mona ka na tiki na vandi nde ebandeli nanga ko mona papa Simo Kimbangu yango wana. Merci maman na kanisa tozali kolanda yo na mboko ke binyoso ozali ko mona papa Simo Kimbangu mais Sikoyo, papa Simon Kimbangu, il y a botaki, ataki na moi si na maman mwilu, baboti bana misatu, papa kisolo kele lukelo, papa dialunga na kiangani, et papa diangenda kuntima. Lelo, mokita na bango te kon papa Simon Kimbangu kiangani. Sikoyo, yo ozali komo na bango ndengeni. O explique biso na balebe nyonso, na kimia nyonso, po biso peto kon comprendre. Posa ndengeni ozali komone la bango. Yali boso na vandaka na rea bisi. A rea bisi na biso pa ingana vanda na pretzel. Ezala ka bisi 65 na 66. Na fandi boye na moni mundele mongo aye na Porsche. Porsche wana ezala ki asika na basashe. Mundele akiti aye pemeni ti place ingana zalaki. Alobi na ngapuwa nyozo sala ngabo. Ngabi ingana sali onini. Yo yebi ingate ngapena yebi yote. Namoni akoti silo moko na poche abimisi photo papa Simon Kimbangu photo oyeza na sima na ngame ya mukena ngo tanga bimisi ango alobi na kamata photo o changu na kati ya saki na otambolaka nango le tanga na zo photo na changa kata saki l'air na tourne boye na poche telma ki liboso na ngana mundele bazali susute alors nzela na lingana kende na kende ki lisute na mona ki makule koma kinga kilo na koma ki bati. Na lobi me oyo photo oyo papa Simon Kimbangu nazaka komituna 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 na zongi na ndaku na ye kuvanda kofanda na vai na ndaku eye koleka mikolo mama moko abengi nga toke na eglise katoliki na kotika ye tangu na ye kotika mama wana katoliki mama o ngala kana kotika na katoliki na Saint Antoine de Padoue ayebi lere nga na koti na kati na eglise ya Saint Antoine de Padoue na anesense na kotika mama wana voiture nanga na kamati offrande na tina kati ya keko ya Saint Antoine de Padoue tangu na tie keko wana na tie mbongo na offrande wana keko ya Saint Antoine de Padoue ezalaki vers après midi na yeko zongo na ngape na deposer mama ngona matonge sika zala ko vanda nga na zongi na ngana ndako ko zongo na zongo na ndako na sisika ko mata sincère nangai na bimi na sincère sikoyo. Namona lipata o ezaka likolo etelemi liboso ya porte ndako nanga na yokaki nzoto malili na yoki voix ezobima na lipata lipata tomona likolo na monya na porte ndako nanga lipata wana ezolo bananga je suis soki alobi kaka je suis nazomona lokoba zo panzanga des morceaux na kweyaki
Natal na gauche, Natal na droite, couloir mobimba mutazate. Eh, o makamuni somo. Je suis azo tout nangai kaka wuti wapi. Nazo lenga nazo kokolobate na koyi. Un moment donné na moli patango elimwe. Nazo mona pona kota na porte ndaku nanga na komu kobanga. Na komu kobanga, na komu kobanga, na komu kobanga, na komu kolenga. Mais na sali kanga makasi na funguli porte ndaku na bitika na kima. Na koti na kata ndaku na kota lipata na kata ndaku nanga na zalaka na fleur moko boyeza nzete moko couleur rose, nzete moko couleur vert. Lipate ke kovanda wana. Tangu lipate vandi wana, a continue kotu nanga lisusu. Je suis. Soka lobi kaka bongo na zuma kwa na panzana. Bana basaki na chambre mwe ba ya na salon ezalite. Ngai na zani na vandi ka na salon ga moko. Owuti wapi? Na bandi ko kalikile, bandi ko kalikile nga bi wi. Na wutaki na kotambola na kizalaki pa ya mama. Na wuti kotala mama. Mama tangu na tike na église Saint-Antoine de Padoue na retour na ngai nde na zongi. Alobi nango tchaki offrande ne keko. Ngabi oui na tchaki offrande ne keko. Alobi omoni siko pa ibo pelisi kanda na nga. Ngai bande kuna bino na pamela ka bango c'est parce que bakena ko sambela nzambe na bikeko. Yo sikoyo okeli suko cha ofrane keko nga bie papa na yeba kite papa limbi sangai na yeba kite na fuka mina mabele na bandi kolela alobi nanga osali yango na kote oyeba kite po soko yeba ka osala kango spray kati lelo kaka nde na zumo limo na yo quelques minutes après apparaître sikoyo na ye komona papa simo kimbangu ya liputa. Après bungi. Tangwe bungi. Na kena chambre na lali. Na bandi kolela. Na bandi kolela. Likambona na bomba nga kapona nga moko. Na yebisa kelke bamina nga otozalaka na bango me na bomba. Na 2009 na yeko sala kisida na voiture. Na koti na sa kamyo. Kamyo munene semi remorque. Papa moko alata ver ver. Ayeko bimisa biso kwana sa kamyo to saki bala basi misatu. Alobi na ngai aksida oyeza yote. Mwana mwaso bozana ye papa babanga mesana ko boma bango na baksida ya bavuati. Wale za kindoto te za. Wana siko realite. Realite siko. Mwana mwasi wana mama na papa babanga boma me bali ba kosolo makambalo bake yo muto osali bome eza yote. Ba ambulance eza ko ya ambulance yako mapembe na bino nde yango na bino bokomata. Ezalaki 26 blessés 8 morts sur place. Poto salaki kambolage. Tango ba ambulance yé bakumbi biso l'hôpital. Tango komiso hôpital camarade mususu wana kota ki mwa koma ya moke. Ngayo chauffeur mutu nazalaki témoin oculaire ba meminga batinga isika moko boye. Na ba 3h du matin. Zela na zonga sima. Bolimbisi. Tango papa wana bimisi biso abandiko abina nga to bondela makambu ya zoloba nga na zoka bakamaradi nga bazo yokate tango tozo bonda tozo motanga to atika ka amen na baluka bona ka totoruti tata wana za lisusute natali na ravin tata wana za lisusute natali na liboso tata wana za lisusute natali na komo tata na voiture muso za na ki ona tata wana za lisusute nde ambulance eko zwa biso ememi biso. Tango kumi biso na hôpital na ba 3h du matin police oyo ya autoroute oyo basaka oyo ba ya kosala ba constat ba accident ba ye ba tuni donc ba docteur ba mort bazali wapi poto to tala bango so bazala ba identifier te to identifier bango surtout les concernant chauffeur ngai. Pour moi, je suis côté de la camion. Voiture côté de la camion semi-remorque. Mais, oh, monsieur, tu as la question tout à basima. Je suis en train de mourir, je suis blessé. Le docteur a dit que le chauffeur a profité de quoi? La police a dit quoi? Le chauffeur a profité, le chauffeur a profité. A jupe écouté, a jupe écouté. A mon arrivée, la police a dit que tout. A bien, ça a wapi. A bien, ça a quoi la chambre? Ba meyimba polisi wana misatu na komisere na ba polisi misatu
mbala moko ba bayeko la musanga na mwa pongi na zalaki nango tango bala musinga abina nga madame ko vanda nga biwi na ko vanda alobina nga madame na sali 35 ans na musala oyo na na mona teke aksida yo sali bongo obi ma vivante parce que na yaka ka ko sala ba konsa ba to ba kufi. Mais qui t'a sauvé? Naïbissé l'homme de Galilée. L'homme de Galilée, Ngabi, oui. Comment il s'appelle Ngabi? Papa, c'est moi qui m'en. Attends, Ngabi, c'est moi qui m'en. Oui, j'ai entendu parler de cet homme. Mbalamo Kwazui, Apesi Ngambota, ton Dieu est Dieu. Vraiment, ce qui n'a dit ma cas, ce qui n'a pas qu'il est une adresse, il y a Gimango. Il y a l'église qui m'en dit, c'est un peu sa police. Mais n'a pas l'église, il n'y a pas qu'il y a un peu de temps. Accident leki nandenga na komba ki bien après wana eko koma mu meseno na mona eka na bandoto na mona ke na ba vision na mona ke na bandoto tellement que leka ki na bité il faut quand même na joa décision quand même na ke na kuta na ba kimbangise na bani ko tuna kimbangise o to satine pembeni suka na moni na eko tuna kimbangise wana mama moko to zaka na ye o mwana tunye vili. Talanga na moni bo abia wane zaka papa zana ba ne be na mukili babima na noti. Me oyo penza e yako la kisanga ike nazamu wana papa simo kimbangu kianga ina mama mwilu kia wanga nazalaki na mozole na kena vision. Na koti mozole le nga na bimi na mozole na moni siko mama mwilu. Oh ya a senga ya pesa nga a pesa tingaye waneza ya privé nga moyena lubango ezati eh donc yoza mama nga na za mama nga oh kuna papa na bimi na bimi nga ipe na ndenge eleka ki wana après wana na yeko mona papa simo kimbangu kiangani oh ya nkamba. On y est bien. Na y est bien. Na mona y est pété. Attends ba. Na tia ka y est kati. Na y est bien. Mais dès lors y est bien que wana papa Simon Kimbangu kiang. Bah y est expliqué nga onde sima. Na y est bien nga y est papa Simon Kimbangu kiang anité na y est bien nga ité. Na zaro y est baka papa diangenda mais na musika mais na vibo y que na mona y na chere annoncé. Po na zaro tia Kimbangu c'est kati. Ezagi pe église nga ité. Nazalaki nalali vision meminga na moni papa semo kimbango kiangani oya liputa na oya zana nkamba bangonyo so baza mutu moko mutako sabino te peuple congolais mutako sabino te simo kimbango kiangani oya zana nkamba na papa semo kimbango oyo ya 1921 baza mutu moko kolongola te ko bakisa te baza kaka mutu kaka ye wana a s'incarna ki liboso na papa diangenda mobimba ya papa Simo Kimbangu simalanga ye ko s'incarner et pas ya papa Simo Kimbangu kiangani ba meminga na vision na moni to komi na likolo na papa Simo Kimbangu kiangani oyo ankamba a meminga na likolo atiki nga ko na likolo n'espace. Il y a zolo bananga alata ki costume moko ya bleu eza ba étoile costume moko ya bleu na pantalon ya pembe chaussette ya pembe makolongulu na mona ki na ba sapatu ti alobi nanga mwana zilanga awa na zoma tala likolo na ke ko régler moi nga siko na zoko mitu nanga bime yo ke ne ko régler moi yo nani ke ne ko régler moi oyo fois ala kata tanzambe Tatan Zambe toyoka na sango nzoka nde avanda ni kuona nkamba wana motema na zoko mituna avanda ni kuona nkamba doki batu baye bakate amati akeko regle mo yabi na moni mukili bakomi ko linga basala mabe na ba peuple surtout pona maladi yeye mikoloyo ifo na regle moi parce que soki na regle moi ite maladi yeko bebi sabate bele na mukili. Tanga lobi na kaka ako regle moi na maladi nga biayi nzambe mobimba yeyo nga sikoyo masumu nyo songa na sala mukile logo yako boma nga ikakapo akiti singate na zaka ka awa na chipasi na zo banga me na tikali kaka wana ye wana asiminzela akeyi tango ya keyi na yeko lungwa mbala moko na
na vision wana et ça la kinga moi trouble ma casse. Merci ya solo bandeko balandi radio télévision kimbangiste bana papa simu kimbangu tozali kolanda mama na biso maimanso oyo atali ko bimisa la biso ya solo soki totali na kati na mokili batuti na mokola lelo batali koye bate papa simu kimbangu azali ndani bale mundele tangu yaki na kati na mokili na mboka na biso avant pesa indépendance na kati na mboka na biso après qu'il est bossé indépendance na Lingomba, église kimbangiste. Le 24 décembre 59, église Nemutu Azwa qui indépendance liboso avant que Mboka ait son indépendance. Mboka a eu son indépendance le 30 juin 1960. Et qu'on a raté, malam bape sa liboso Mboka, si mon baye kondi maman Ngomba. Mais bandimi liboso Lingomba, si mon baye kondi maman Mboka après. Papa Simon Kimbangu ayaki kobunda pona biso. Mama ya solo tozali kolanda yo tozo kolanda na kimia nyonso. Pambate uti mosika oyé na kati na mboka na biso na France po ete oleka na kati na émission otako la monene na papa Simon Kimbangu. Mais papa Simon Kimbangu kiangani papa Simon Kimbangu balobaka sa kufa. Tina mokola le bataka bosambelaka mutu. Mama asa kufa. Yon dimi le loke ya tali nekaka vivant. Est-ce que makambo yo zali kotato la? Ozo ye ba mouté ke batu esika na entourage na yo bako yina yo, bako benga yo zoba, bako kalifiye yo, ba kalifikasyon nyon so ya mabe na mokili, bako pe sa mwe pay na yo. Est-ce que yo voma ondimi yango, ozo ba kalifikasyon so mabe, pona ondimi kotato la pas mo kimba mazali nzam? Ngai na ndimi yango, na ko banga pe elongya moutou te. Na kobanga monena mutu te na kobanga mo na yebike basi basekinga na bako seki bako sekala bango ndenge balingi bako lo batale loko ni akolu katala pauvre probleme te me oyo ngana zolo bana ko tato la papa Simon Kimbangu kianganya za nzambe oya sala ki lola na mukilie nana sisi témoignage te donc ndenga za wana monde entier. Il faut quitter na kati na makolo na ye parce que za nzambe mobimba oya sala ki lola mukili abatama na kamba tala kaka mon kamba eza 6 lettres asala ki mukili panda 6000 ans hein botala lettre 6 oya kamba soko papa apesio mayele nde yoko sosola ngana yebi papa Simon Kimbangu kyanga ndepo na ndenga za wana ngana yeto mwana bisote na mona yete yepa mona ngata yebi penga tenga pena yebi nga yete osikoyo ndenge ni ngana ko découvrir que aza nzambe c'est parce que eza grâce o yemo kwa pesi pa inanga yango moninga na komu komona ye nazo ko sala ki vantar te nazo tato la lokuta te papa Simon Kimbangu kiangani soki peuple congolais balingi babika na mukili oyo bokita na sena makolo na ye totika ko fingana totika ko tongana totika ko yoka biyoka yo baka nzambo asala ki lolo batu babele laka okomona le musu rararara sa ye wana vanda na nkamba batu bayebi eta batama papa Simon Kimbangu kiangana. Merci tozali ko continuer na émission na biso mama toyebi ke tango ya tango tozo ko continuer soki ozana makamu sinini oyo deja papa Simon Kimbangu asali pona yo outi ko lobana biso ya accident to outi ko to landio wana zalaki femoko réel oye salamaki yo moko outi ko lobana biso yango pambate tina moko la lelo peuple congolais muto mwindu atali ko ngimate ke papa Simon Kimbangu ye wana nzambe batu mingi même bakondi na biso akokima mbango azokende mbango na Italie pai mususu pona kone konduka azo mapamboli or azokotika mapamboli za na sama kolona ye ngai wata toko kontine na yo toko tiki la yo oloba makamu isi pe nini okoki koloba na biso oyo bapapa basali papa Kisolokele papa Jalungana papa Jangena papa Simon Kimbangu kwa kiangani basali kati na yo parce que toko ko abimelaka babimelaka yo na ndaku nous sommes tous en besoin, oui, et puis ça,
Merci mingi pona lilobanga bakamusi o na mona ki a papa Simon Kimbangu o na sala ki accident na ndenga ko pianga photo na kati ya autoroute na na arrêt ya bisi na na sala ki malade papa na sala ki mutanga na sala susute na bela ki na koti hôpital kokota na koti na hôpital docteur balinga ba operenga lokola 4 jours avant. Et si quand on a la bonde de l'église Songolo, on a tanga comboté mes bateaux, ba yebinga, ba komona témoignage nanga. Et si quand on a la bonde de l'église Songolo, na bengi mama moko, na lobi na ye, na za malade. Mama wana lobi, na ko bengi lo ba prophète, ye kutu mtapesa nga makanisi wana. A lobi na bengi lo ba prophète, ba bonde la pononga bi, oui, eza na Jacques 5, soko mo bengi la belle malade, ba ko tanga na kata Jacques 5, na Bible Jacques 5 mobele soka bel malade a kele pa ba kon église ba bonde na komo na Yesu na kondima ba ko parole mafuta mobele a ko bika alobi na nga sava mama ngai na ko bengelo ba prophète ba benga yo na zeli premier jour et l'autre côté deuxième jour et l'autre côté troisième jour et l'autre côté quatrième jour ba ko perenga lokola lobby na bengi mama wana na bi mama ndenge nini ngai bazo ko perenga lobby me yo olobaki nango ko bengela nga ba prophète ba bonde la pona nga me ba bonde li pona nga te ndenga nini ote nga na yebisi nga mutu te na lobby li kambo te mama problème ezate li kambo wana e sala ki nga pasi na motema na lobby église na ndimeli na zalaki mwana muke na koli kaka presque na kat église wana ndenga nini lelo naza malade naza pene sika pasi. Et ça na série oyo ba malade wa corona ebimi ebele bele. Ndenga nini mama oyo abengi prophète alo ba yebisi mutu te. Alors na tungi sama ki makasi na bi Seigneur. Na zolo baka molio mo santu sunga ngai. Molio mo santu zala kati na nga. Molio mo santu sunga nga. Na zaki na susi makasi. E koma ki ngongana nga kolala na kati hôpital. Pongie yelinga na lali. L'air kana lali na ye komona papa Simon Kimbangu oya liputa 1921 abimeli nga na porte na kati na ndoto na kuei na makolo na ye bu alobi ngai nde papa molio mosantu papa molio mosantu yo papa Simon Kimbangu we alobi ngai nde papa molio mosantu nga bime molio mosantu baloba kazalo kola ndeki molio mosantu bamuso abiazalo kola muinda moko amuke eyaka ekoti na nzoto moto papa molio mosantu baloba ka azalo kola pigeon me ndenga nini yoza la abi tanga na Jean 14 Jean 14 Yesu ayibisaki bino nini kena ke nake osenga pa ina tata akotinde la bino molio mosantu molio mosantu akozana bino meboroye ba yete nga inde nga na baliko banga me papa mangomba yebele na mukili mobimba wana zoba na zolela papa Simon Kimbangu mangomba yebele na mukili bazolela Saint Esprit la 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 ra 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 bu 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 bomo siko ndenge nini omimoni sakate alobi na ngai tika bango bakosa ba boutique na bango lobi na midi ozobi man hôpital a baluki a pesina mopanzi a simba ki loko moko lokola or na mona ki lususe loko mona na pembe ine lokola globe hein ezo pela lokola moto mbala moko na longwe na kati ya revelation wana na sala ki une semaine na lenga kanzoto nange lenga kaka boye tongo nango le retani docteur aye abina ba 8 heures yaka toke no sala yo scanner bata la soki toko bande l'opération ndenge nini ba infirme ba ebezwanga ba meminga kuna pa itoke no basala ka bato bekisamenyo so ba ye basoba ko bana ndenge nini lako nokuta malade ya sute docteur abina nga madame ne joue pas avec moi nga binga na jouer no ndenge nini nga na yawa ça fait presque deux semaines azali awa komanga ina ke ko jouer nayo abina nga malade madame ya pas de maladie attends aka bengi collègue na ye collègue na ye a meminga lisu na service mususu bakeko sala ba examen maladie ezana ngote
Et comme 11h45, docteur a yego yebisanga binanga madame so. Ngasiko yo ide yelinga bia lokola papa semo kimbangwa bisana bimana midi. Midi yango yango ekoki. Na midi juste ngala kangi bisaka nanga na kat hôpital ko bimana bimi tina mukola leloyo. Ndengo moninga ndekono na vande boy. Miracle o papa semo kimbangwa bonto kola kusanga ya suka yango. Merci à Solo Bana Pasimo Kimbangu, Tozali Kolanda, Maman et Maman Beyanga Mokonzi, Oya Bengamina comme Maman Matondo. Ya Solo, Tozali Kolanda ye. Tozali Kopusa na Mona Pasimo Kimbangu, na centenaire, ya le 6 avril 2021. Bilan nini, yo sali katina yo. Na Mokola lelo Tozali Kolanda, ndenge nini mokile telemi, ndenge nini mokile komi et komi na koningana. Yo mwana pasi mo kimbangu malamu omitala esika nini yo zali kotia makolo distraction komi mingi na ba réseaux sociaux na ba télévision na makama ndenge na ndenge ba mvuluzi kimbangu ba bimi ebele ebele batozali kolobela kwa pasi mo kimbangu mais mutulela lobeli pokwa pasi mo kimbangu lobi kaka le même mutu wana zofinga pasi mo kimbangu kiangani kasi bazobosa na ke papa Simon Kimbangu oyo zali kolobela mvuluzi kimbangu iyo na kale papa Simon Kimbangu kiamani otali distraction oyo baza kokota kuso kasi mona papa Simon Kimbangu nyonso papa yangenda papa kisoloke le padi alungana se baloba ki na biso yango e papa Simon Kimbangu kiamani azali ko répéter le biso yango tous les jours azali koloba susu mingi te po ete ba professeur se baloba ki deja kasi yo mwana pasi mo kimbango tina mokola lelo ozali ko comprendre na yote esika nini ozali ke ozana or ya makasi soki totali na mokola lelo tozali ko lopa pasi mo kimbango kianga ni oye biso nyonso oye na kati na na ba eglise na temple mais papa Simon Kimbango kianga ni soka lobi likambo soki esepeli si yo nde papa Simon Kimbango kianga ni oye nde osaleli mais soki esepeli si yo te oko sale la ngote ndaki sezali nini biso ba dekora bi na kati na radio television kimbangisa to uti komona ndenge nini papa Simon Kimbangu kiangani ala kisi susu bolingone epai na biso bana na ye ya ratelki ba tie biso lisusu nesika me tozali na kati na musala tozali kosala papa Simon Kimbangu kiangani atindi maloba vocal to papesi ya mona ba responsable nyonso ba paroisse l'Europe papa Simon Kimbangu kenga na lobby ya bosalisa bana na ngai ya ratelki po ete sika badali musala badali kosala ezali musala ya pasi meti na mokola lelo ba responsable ba yoki lilo ba wana mais soki totali exemple na France to kopesa mama na biso mama Victorine Benina na Lyon merci mingi pambate soki to li tout le mois oko tuna kabino kuna ndenge nini mama Victorine merci mingi ba mama bazali kosala mama to mon mama niçoise tout le temps ali ko tuna biso papa Lambert kuna bino ndenge nini bozo ko futa sala bozo ko vivre ndenge nini na likamo moneno bozali kosala mama révérende makaya ndenge moko mama na biso mama Modestine ndenge moko tala ba mama mais ba responsable ba tata tina mokola lelo foko kende ko bondela ka bango pona nini pona ko senga tamso mona kaka moi kaka 50 euros boso ba kaka carte mémoire mais ba ko pesa bino ti na pasi tala kaka bino moko tala lokola na paroisse ya Colmar eza muke mais tala souci ba ko sala kana ngona ratel ki tout le monde va kutuna bazana bango mingi te mais bazali a jour ya mwana bande ko na biso to sale la nzambe na solo na liboso bandimi to zolo bake papa Simon Kimbangu kianga ni oye kasi mabi makambo ya zali ko loba bozali ko sale la yango te ezali pasi mingi mokolo na boko tuna ma to yebi nini Abraham na likamba mukende ko taki bana na Israel na bohumbu na tina nini po ete balobi na ye oyo ye sala me ya mona ki ndeke loko muke po pa sola yango a mona ki yango likambo monene alibi al ndeke loko muke boye ndenge moko lokola na lokola tozo bana bino na ratel ki boye
Papa lobi ratelki e komi na mboka na mboka ezali na mongongo na efe bimaka. Mais banani bakosali sa soki mbino ba responsable ba paroisse te. Soki lingomba te. Bandimi bakoye bakake ah ndenge ba ndenge ba yebi ke na France ah papa Lambert na équipe Mobimba. Lingomba e kosali sa kabango. Mais soki to lobi na bino ke tila mokola lelo ata lingomba même ata micro moko na lingombe sombeli bisote. Ezali pasi mingi pona koloba yango. Mais bandimi boko tungisaka papa Lambert utila biso boye papa Lambert to sala boye papa Lambert tozoko sala yango na kokoma papa Simo Kimbangu kiangani na kokoma papa Simo Kimbangu kiangani. Encore une fois, paroisse à Lyon, merci mingi. Paroisse à Colmar, merci nabino. Paroisse ya Angers, merci. Rien à kolanda kama moke. Mais parce que nous sommes tikali, faut que nous soyons bons de la ka. Faut que nous soyons lingi ko bimisa bino, mais faut que nous soyons bons de la ka pour te boko kozwa. Otali, mais papa Simon Kimbangu qui a gagné à lobby. Mais si na mokola lelo, to bolanda kana bisote. Maman to zongeli yo, wane ko limbi za leli makamuna biso. To zali ko loba yango pamba te mingi to zali ko loba kwa papa Simon Kimbangu qui a gagné. Na kati na monoko pona batba mona yoke papa Simon Kimbangu kanga na yoko kata nzambe azali komona conseil nini okopesa na biso bato yeko kuta na kati oyo to benga mibana papa Simon Kimbangu kanga ni na mbebo kasi na kati na biso to kosalela ka yango te conseil nini okopesa na biso e oyo nini okoloba na biso na mokola lelo to pesi yo malo. Le seul conseil na opesa bino moni esike loko malamu ezali batu ba neglija kango kaka bawo baye bateke nzoka papa Simon Kimbangu kiangani yende motasala kilola mukili biloko no seza po akoka mukili mobimba omoni ngai nazo kolinga koloba mingi te batu ba mona te kazolo ba po sa vantar te nalika manzambe mama vantar e koza ngana zo sala vantar te pe na osa lolendo te. Papa Simon Kimbangu kiangani ye wana tata yawo na bibele oya bimisi masia na Yesu Kristo na biso oto bonde la mikoso jour nuit. Papa Simon Kimbangu kiangani lelo oyo aza avoka na biso na sens nini ofukami okoko senga bolimbisi ah papa limbisanga na saraki mabebo na zongisaki boy Yesu limbisanga na saraki bona zongisaki mabebo aza avoka na biso ayebi dossier na yo okepa avoka olobi mais mukolo papa Simon Kimbangu kianganya okoma juge bokolo ba bokansa mama mongo komone luzolo alekaka na ratelki alobanga na biso makambo yo metomona kango ka pamba or tozalaki na nzambo asalaki lola pe mukili na zolo ba pe na zo repete papa Simon Kimbangu kianganya za nzambe asalaki lola mukili abatama. Bande konanga nyonso boza na monde entier muta tumbaka Sodome na Gomor oya yebisaka Abraham ke ngana kei na kobombe lo di kambote na ke kotumba Sodome na Gomor ezalaka papa Simon Kimbangu kiangani so boye bakate bolimbi sanga eza secret me ngana lobeli bino ngo siko lelo donc boza na bolingo bolingana boka matalingomba lokwa na maboko ndenge to lenge la kamwana. Boza na bolingo, rancune entre bino ezala kate. Papa te ya ka bolingo, e pa abana na ye. Leri azoloba, memu kolo yango kanga muno kwe koma trota. Tango yango ya koyoka, tango yango ya kosala misala, tango yango ya kolongo. Merci ya solo mama na kanisa toke mu na suka emission na biso pambate to koza yo tango mingi te o uti musika o uti na mboka Belgique na Bruxelles kuna o yaki poete to ko sala na yo emission o yo poete o tato la monnaie na papa Simon Kimbangu to pesi yo merci tango sou lika musu ko ko bakisa na mokola lelo po to si sa emission na biso to tiki lio maloba na zo pesa 100 euros. Oh, batara telki télévision basomba carte mémoire ezamu sala tata nanga ezamu sala tata moi na pe tata mole mo santo na ye ko arracher bino bénédiction te mais ezaka ka moi exemple moke po tout est vanité to leng la ko somba bilamba cher to leng la ko somba biloko bato ya cher mais makama nzambe na négliger te nzambe liboso nyonso na sine yango sa po na somba carte mémoire.
Merci ya solo bana pasi mo kimbango kiangani. Ezali na ngai yesengo pe mawa na kati na motema. Mosala oyo tozwi tozali wana teke poto kwa koyaka kotungisa ka to kwa kosenga ka soki ndenge nini. Mama to pe si yo merci mingi na geste ou tiko sala kati na biso pambate mosala oyo ezali ozana kati na media. Oyebi nini pasi nini to komona ka pona kosala mosala oyo. Toko deplasa ka toko somba ka ba carte mémoire tozali na ba caméra tozana makambe belo moni plateau na biso ndenge moni yango. Papa Simon Kimbango kianga ninde mutalinga kike eloko ye salama. Kasi soki totali foto kende ko senga ka to kende ko ko bondelaka to koma ka lokoba mondial to kende ko senga ka ba responsable ko lelela ka bango me mosala o ezali ya nzambe me to za kana ile kamtsu to ko salate to ko pesa ka merci na bandeko ba ko yeda ka biso lokola papa fils kalambote na makanisi na yena mawa na likambo oyo akamati kamera oyo muntu zo ko salela ndeko na biso papa fils kalambote mutayaki na kamera oyo ya sika apesi na biso totali papa mito ndenge to kovanda ka awa ye asala kana restaurant nyoso zali ya biso akoya na eloko apesi ya kolia ndenge papa tanso akovanda ka banda to me batata na biso toza na bango awa surtout na Île de France toza na 4 paroisses. Toi la paroisse à Saint-Denis, paroisse à Saint-Ouen, paroisse à Montreuil, paroisse à Yablan-Nil. Maman, encore une fois, tu peux dire merci. Ce qui est le cambois, il y a le loba, il y a souk et zali. Il y a souk à tes mains, le loba, oh, yo, mon coco, le poto, si c'est émission, absolument, tu peux le malo. Merci, mingi, pour la parole au Pessinga, mais na voyez, bisakara, batunyo, sur le monde entier. Boye, bakango, que papa Simo Kimbango, yé, mouta futaka, mbongo, ya indépendance, ya Congo. Alors, pour un signe reconnaissant, et tant que Nzambe, Oya Salaki, Lola Namukili, Boki Tabino Nyonso Nama Kolonaye, Papa Simon Kimbango Kianga de Liputa ya 21 ans, Oya Zanan Kamba, Bazaka Mutumoko, Eza Lokotna Mozole, Azaka Wana Ye Moka Wana, Oya Papa Simon Kimbango Kianga, Mokili Mobimba, Akufaki Pona Mutumuindo, Akufaki Pono Posomoindo, Ezwa Vale. Alors, Vale Rwana, Ezaka Nzambe Mutako Salabilo Rwana, donc Bazaba Nzambe, Nasuki Wana. Merci to comme na suka émission na biso to eloko to koko baxer na ngolo susu te pote to lobi mingi to ko pesa na famille Lulendo merci et surtout Tanguy Brice papa Tanguy Brice to pesa yo merci mingi na ndenge o telemi o lobi ke o kosala la papa Simon Kimbango papa tika ete mapamboli na ye e kitakati na bino famille Lulendo nyonso topesi bino merci mingi na oyo sondali kosala pona radio television kimbangista ezalaki ya bino ndeko papa Lambert makwemi mo na lisungi ya mokola lelo ya ye moko papa Branly cameraman na biso monene oyo na kati na Ratelki France papa Branly Sweka ye wana mutasimbelaki biso ba kamera po ete makambo tozali koloba ekomela bino na bandaku botala ngo na kimia nyonso na régie zalaki ye moko papa Tony Diangenda oyo avandela esika atelemisa régie ya France po ete régie bozali komona ezala ndenge ezali nde zalaki papa Tony Diangenda na réalisation ya papa na biso papa révérend pasteur Matondo Biyei ye pe tozalaki na ye elongo mpona kosala émission ya mokola lelo mpona wana topesi bino merci tika ete papa Simon Kimbango kiangani azala na bino azala pe na biso kimia kati na mabota na bino banso na kombo na bino bisa tata mwana pe limosanto tosukisi wana na komi na mbalasima merci au revoir.